Bonjour, bonsoir, bon dia, boa tarde. Hey. Esengo ezali na bato oyo baza na bomoi. Oyo eza mama Kiese. Mama Kiese azoloba po ete aza na bomoi. Soki nazalaki na bomoi te, nalingaki naloba pe eloko te. Tant que naza na bomoi, yango etindi nga vraiment naloba kaka ata liloba moko. Bien aime, kende na hopital, kende kotala ba misusu bawuti obukana sikoyo. Kende na hopital, kende kotala mosusu banda basalaki ye operation ti lelo azoningana te. Bazozela alamuka, azolamuka pe te. Kende na hopital, eza na mwasi moko pe azolela, awuti obota mwasi, mwana akufi. Mais to souhaiter yango te bien aime. Esengo na ngai ezali ke mwasi moko azobota na tango oyo, Nzambe apesa ye makasi asimba mokongo na ye abota bebe wana, toza na posa na ye pona tomema ye. Ata kutu tokomona ye te esika abotameli po ete mokili eza monene, mais toza kaka na esengo kaka ya komona kaka bebe wana. Esengo kaka ya kozala pe na ye, esengo kaka pe ya komema ye. Yango wana esengo etondi nga na motema balingami. Reconnaissance eza eloko moko eza très important. Roi David azoloba na Psaume 103 alobi ke nazopambola mpe nazopesa Nzambe na nga merci, merci oyo ewuti na kati na motema na nga. Bien aime, merci oyo eza te ke bapesi yo lipa nzala esili na tango ole oye kosenga merci, mais oyo eza merci ya tango nionso oyo esengeli biso tosengaka mokolo na mokolo. Eza merci oyo eza recommandation kowuta epai ya Nzambe. Eza lolenge wana ya merci Nzambe aza nango posa. Nzambe aza na posa merci na yo te ke na tango ozui deja mwana obandaki koluka, na tango ozui deja zemi, mais na tango obandaki koluka zemi obandaki kaka kolela lamentation na lamentation, bapesa yo kombo mama bidila. Bien aime bana na Nzambe. Bien aime bana na Nzambe, esengeli tozalaka na esengo mikolo nyonso oyo toza na bomoi. Omoni mutu oyo azopema azalaka na esengo, mutu oyo azopema azalaka gentil, mutu oyo azopema akangaka kanda pamba pamba te, mutu oyo azopema fo amilakisaka batu oyo ya misala mabe bayebaka vraiment ke oui mama Kiese aza ya kolamuka. Comme ça tango bazomona mama Kiese aza ya kolamuka, bazomona pe mama Dalene aza ya kolamuka, bamoni pe kuna ya Sophie aza ya kolamuka, papa Simon pe kuna aza ya kolamuka, eh papa Samuel pe lisusu kuna aza ya kolamuka, eh eza esengo makasi balingami. Oza wapi? Ovandi kaka na ndako liboso ya tele, eh mama Kiese aya libanda. Ozomona te? Mama Kiese azongili lisusu. Mama Kiese aye na zamba na ye. Mama Kiese azotambola. Mama Kiese azozwa mopepe. Mama Kiese aza na pema na bomoi. Yango wana ezosenga Mama Kiese fo azwa mopepe moko ya fresh, mopepe moko ya bien. Mama Kiese ndenge tozoloba boye, aza na ye ya kovanda pona kozwa mopepe. Aza na ye ya kovanda pona komona paysage ya mboka na biso to paysage ya mokili oyo. Omoni balingami zamba esalaka bien, esalaka vraiment bien. Mais biso ta mosusu tozalaka banda olamukaki oza kaka na ndaku, tolingaka kotambola te, mbangu pe toyebi okima te, tozalaka kaka bato moko kaka ferme. Heure moko fo kotambolaka. Heure moko vraiment osimbi bana, soki pe oza lisusu na bana te, bana si bakoli, otelemi na yo vraiment lokola mama Kiese, oye kotambola na yo bien aime. Malgre montagne na nga na mati elembisi nga, mais napemi nanu nasala video comme ça tango nakotelema nabandi lisusu kotambola. Haleluya. Mama Kiese aa na pema na bomoi, yango wana nde aza na esengo. Omoni naza na ekoti na nga Mulunge ya boye heure moko natiaka na nga perruque te tala ekoti na nga yango oyo soki nabeti yango boye tokos nazotambola eh la douce la douce omoni nga na zamba la douce lelo nazongi zamba eh. Manda de ba manda muana nsuka moko ya teti na ndenge ya moke te. Ah petit na nga na lela yo fort. Ntimba de Masakara mama boutiquaire. Ah bino pe mikolo bosomba te. Mantimba aluka bino ti. Mikolo bosomba te mpo na nini? Eh? Mikolo bosomba te mpo na nini? Oh. Bobosani ndako ya Mantimba, bozwa ye liso na telefone te, bobengaka mama Kiese. Mama Kiese aza present, akomema bino boutique eza ya kofungwama. Eh, boya na lart. Kodefa nde toboya. Tolingi na biso bato ya bidefa defa te, me biso tolingi kaka toma kadaka, ndenge tolobaka na portugais. Opesi lar, ozwi eloko na yo. Kamisa soki ozwi eloko na yo, e, stress ekozala lisusu te. Mpo na nini? Esi ozwi deja eloko na yo oyo ozalaki nango posa. Hmm? Ndeka ezalaka kaka. Yango wana balingami, nga navandi na ngai awa, nazotala nanu mokili yango ndenge ezotambusa biso. Elo moko mokili yango complique kaka mais ça va. Tant que toza na pema na bomoi ndenge nautaki koloba, faut to accepter kaka na nionso oyo ezokolekaka na mokili. Faut tolinga kaka pe mokili yango mpo na nini? Toza na kati ya mokili oyo bien aime, mais toza na biso ya mokili te. Eza makomi moto elobi yango eza ngai te. Elobami na mokanda ya Malachi, Malachi 3:18, ke toza na mokili oyo mais toza na biso ya mokili te. Different ekozala bien aime na bana na Nzambe na ba oyo bayebi Nzambe te. Different po ezala, po ete different soki ezali te, toko kotambola te na se ya moi oyo. Tobanda tuta na mitu te, tant que different ekozala bien aime, tokoyeba esika nini nga nakokota, esika nini nga nakokota te. Yango wana bien aime, naza na nga awa nga moko. Eh, ba ndeko na biso pe ba mindele bavandi vandi na bango kuna na bakiti, nga naye kosala reportage na nga awa. Tango natamboli na mati montagne na nga na lembi. Bien aime, ole siko different wana eza kaka na kozala na vie chretienne te. Different wana eza na makambo ebele, mouvement na mutu eza pe très important. Sala different, eloko oyo osalaka te sala yango. Lamuka pe na tongo tongo, ata okimi na yo mbangu te, po ete nayebi pema vraiment ekoma koma mikuse. Hey, surtout ba mama mayonnaise, ba mama ketchup na bana ketchup balingaka kokima mbangu te. Baza kaka lokola mama Kiese, ata kutu mama Kiese atambolaka na ye mwa noki, bozalaka kaka malembe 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 lokola cameleon. Eh, mama Kiese azoluka moto akotaka na ye ata zamba. Botala zamba na nga kuna. Nga na nakomi zamba te, bozomona zamba na nga na sima na nga, bomona zamba na nga, tala zamba yango wana. Ezosenga sikoyo mama Kiese akota na zamba wana. Sikoyo tellement zamba yango ezalaka pe munene po zamba yango oyo soki nakoti yango nake kobima sikoyo na Lfoten. Zamba na nga comme ezalaka munene esengaka sikoyo po nazala na mutu po nakota yango. Nazo regretter ndenge nakoti yango te, nazomonela yango kaka na mosika mais ah Soki eza na moto alingaka na ye kotambola, mokolo moko akoki koya pe bakoti na bango zamba na mama Kiese, bazobeta masolo. Mama Kiese na zamba kuna ye abetaka masolo kaka ya Bible, abetaka masolo ya Jacob, abetaka masolo ya Abraham, abetaka masolo ya basi ya makasi na Bibilia. Basi oyo bazalaki basi ya molende lokola Riti. Riti azalaki femme destinee. Na mokanda ya Riti 1:16, Riti azali koloba ke azoloba na bokilo na ye, aleluya, alobi ke sika yo kokende nga pe nakokoma, Esika yo kokufa, ngai mpe nakokufa. Esika yo kolala, ngai mpe nakolala. Eloko yo kolia, ngai mpe nakolia. Elamba yo kolata, ngai mpe nakolata. Bien aime, yango wana ezolakisa different. Me mbanda Ruth azongaki mpo ete vision Ezalaki te, mais ye alobi ke nga komi naza femme combattante, femme destinee, esengeli nalanda Neami, nalanda ye Naomi, esika ye akokende ngai mpe nakokende. Naomi soki akolia makala, ngai mpe nakolia makala. Soki akolia pondu ya limbondo, ngai mpe nakolia pondu. Soki mpe akolia pondu ya mai mai, ngai mpe nakolia pondu. Riti atelemaki, femme zala destinee. Mwasi zala destinee, bien-aimé. Tozomona Rachel, mama ya 12 tribu ya Israël, alobi ke ho ho ho, bana na ngai bakufi, nazolela. Na mokanda ya Matthieu 2 na verset 16, Rachel, soki botangi yango wana, Herode akanisaki ke Yesu azalaki na kati ya lisanga bana wana, fale baboma bana nyonso ya mike kobanda na, na 2 ti na 0. Nzokande Jésus Christ akomaki deja Egypte. Rachel, mwasi ya makasi, Bible ezoloba na verset 18, alleluya, eza maloba oyo prophète Jérémie aprofitaka yango deja, aprofetizaka. Alleluya, haleluya. Yokaka kolela ya Rachel na mosika. Rachel azalaki kolela bana ya Israel. Bana ya Israel wana bazalaki banani? Bana ya tribu ya, alleluya, ya tribu de Juda ya Israel, les 12 tribus. Haleluya. Yango wana différence fo ezala. Esika bazoboya baproblème, yo mpe boya. Esika kimi ezali, yo mpe kota. Esika balingi te okende, kokende te. Mutu ayini yo, okutani na ye, pesa ye mbote. Andimi, gloire à Dieu. Andimi te, tika ye na nzela na ye, po ete boza nzela moko te. Yango wana naye koyebisa mutu moko: zala mwasi oyo azalaka na Bibilia. Zala ata Jean Baptiste, olata mokaba mpe na zamba. Zala lokola mwasi oyo atangaka makila na mokanda ya Mark, aleluya. Na mokanda ya Mark 5, babengi ye famille destinée. Akanisaki, alobi ke soki na touche, alleluya, soki nasimbi elamba ya Yesu Masiya, nakokangolama. Sois destinée, famille destinée, bien aimé. Mibali mpe esengeli mpe bazala destinée. Eza kaka mwasi te, mobali mpe esengeli mpe ozala mpe destinée. Olobi: "Ah, ndenge nazosala boye, mwasi na nga vraiment ole tozala kaka, yaka tovanda. Tant que mwasi na nga aza mwasi ya valeur, faut kohonorer ye. Nazobala mwasi na nga." Okoti vraiment na destination, otake, olobi: "A, bapara mwasi na nga balalaka wapi, bavandaka wapi? Fo naluka bango. Ngai nasala eloko songolo mpakala mpona kohonorer mwasi na nga." Papa, zala destiné. Okei vraiment na bapara ya mwana mwasi, motema mpe ya mwasi esepeli. Alleluya. Yango wana, bien aimé, naye kos'adresser na mama moko: tambolaka mpo na bagraisse. Omoni bagraisse na nzoto, soki ozotambola, yango mpe ezokokita. Soki ozovanda kaka esika moko, surtout biso baafricain, monene oyo tozalaka nango, suka na monene, tozalaka na suka na monene, souffle vraiment komi ezalaka te. Mama Kesi atambolaka na ye kaka malembe. Nalobaka, mama Kesi, ezala femme destinée. Mama Kesi, azala na molende. Mama Kesi, etambola, kende. Mama Kesi, kotikala esika moko te. Mama Kesi, luka bampate. Mama Kesi, esakola liloba na Nzambe. Mama Kesi akipaka te, ezala na zamba. Bible elobi, halleluya, makomi ezali koloba na biso, bien aimé, même bandeke na zamba, bafourmis na zamba, eloko nyonso oyo ezopema, na Psaume 150, alleluya, na verset 6, ke nyonso ezali na bomoi esengeli epambola Nzambe, esengeli enetola Nzambe. Yango wana nayaka vraiment na zamba mpona koteya liloba na Nzambe, mpona koteya liloba na Nzambe, mpona kobondela Nzambe, mpona kolouer. Halleluya. Tant que yo oza na pema, halleluya, ndeko na nga, pema oyo Nzambe apesi ye eza gratis. Lelo soki oke kaka na hôpital, osali kaka 30 minutes kaka ya pamba, consultation ya pamba, eza na facture. Mpe na consultation wana, soki okei te, okofuta, okofuta facture, bien aimé. Nga si nafuta dejà 80 francs deux fois pona nini nabosani rendez-vous bongo siko rendez-vous ya Yesu ah bongo rendez-vous ya Yesu kosala rendez-vous na moto na mokili to kozala dessus mais sala rendez-vous na le roi des rois. Bien aimé, intercesseur aponaka esika ya kosambela te. Intercesseur atalaka te ko ndenge na na zamba bato bazoleka. Intercesseur akomaka mutu ya liboma. Intercesseur asololaka na Nzambe esika nyonso ye azali. Intercesseur apasolaka. Intercesseur bien aimé, nayebi te na miniti wana ntango yo ozo kointercede, libondeli wana yo ozosala ezokende kokangola nani? Libondeli wana yo ozosala ezokende kobikisa nani? Libondeli wana yo ozosala oyebi te ezali kokende kopambola nani, bien aimé. Na yango intercesseur kopona esika ya kosambela te. Mwasi ya Samaritaine na Jean 4 azoyebisa azo Yesu, ngai nayebi ke bino bosambelaka na ngomba. Me Yesu Masiya alobi na ye, ezali lisusu na ngomba te. Haleluya! Yesu Masiya alobi eza susu na ngomba te, me esika nyonso yo kozala, louer l'Eternel, adorer, sanjola ye, kumbisa ye, netola ye na esengo, salela ye na esengo, ngumbamela ye, jeune, prie, sala losambo ya kafukafu oyo ezali na mokanda ya 1 Thessaloniciens 5:17. Bien-aimé, ezoloba bondela na kotika te, prions sans cesse. Ozobondela na connexion, ozotambola na connexion, ozolia oza na connexion. Bien-aimé, na ntango oza na connexion ntango nyonso, ata obondeli ata obosani kobondela mpo na eloko songolo mpakala oyo yo olingaki kolia, ata olia yango ndenge wana, Nzambe esi ayokaki deja losambo na yo wana. Ntango obondelaki, bien aimé, Nzambe ayokaki losambo na yo. Mpe na ntango yo ozali connecté na Nzambe, ntango nyonso oza connecté na Nzambe, Nzambe azali koyoka mpe libondeli na yo, libondeli na yo ya mikolo nyonso. Bien aimé, prions sans cesse, bondela na kotika te. Ezotalisa biso te ke oyo na ntango olali ozali koloba, me na ntango yo olali oza na kati ya connexion na le roi des rois, oza na kati ya connexion na Nzambe. Saint Esprit eza kati na yo. Bien aimé, tobelelaka Saint Esprit azala kati na biso mpo na kopesa biso makasi. Bien aimé, mais Saint Esprit ava mwana na Nzambe amata atikalaka na kati na biso. Saint Esprit azalaka, esengeli torapelaka kaka mpo na kopelisa moto ke Saint Esprit ayeba korégner kati na biso, bien aimé, mpo na kosala mosala na Nzambe na ndenge na kimia. Mutu oyo abondelaka, bien aimé, soki azali rempli na Saint Esprit te, maloba mpe na monoko na ye kobima te. Me soki oza rempli na Saint Esprit, Éternel aza Nzambe, akorappeler yo misala ya kobombama, misala oyo ye alobi na mokanda ya Jeremi 33:3. Alobi: "Belela nga, ngai nakolakisa yo nyonso oyo ezali ya mabombami, oyo yo oyebaka te." Soki bandoki batelemi mpona baboma yo, Jeremi alobi akoexpliquer yo. Bato bazosalela yo baréunion, Jeremi alobi bakoexpliquer yo. Bato babloka yo, aleluya, po ete Nzambe wana, bato oyo basalaki yo sambelaka te, bakanga yo na esika songolo mpakala. Bien-aimé, Jeremi 33:3 akoyebisa yo yango wana. Azali koloba, aleluya, na mokanda ya Isaia 55 na verset 6, aleluya, esengeli boluka Nzambe ntango azali komonana. Luka Nzambe, bien-aimé, ntango Nzambe wana azomonana, eza ntango ya koluka Nzambe wana. Po ete na mokanda ya Mose, aleluya, na mokanda ya Mose 8, Bible ezali koloba na biso mokolo moko liloba na Nzambe ekokima. Liloba na Nzambe, ntango tokoluka yango, liloba Liloba na Nzambe ekomonana te. Liloba na Nzambe ekokoma na makolo. Ntango tokoluka eglize, bien aime, eglize ekomonana te. Ntango tokoluka ba pasteur, ba pasteur bakomonana te. Yango alobi cherche l'Eternel. Alleluia. Luka Nzambe ntango azali komonana, mpo ete ntango eyebani te, bien aime. Toyebi te mokolo wana banzete ekozala, nayebi te mokolo wana eloko nini ekotikala na se ya moi oyo. Luka l'Eternel, bien aime. Riti, alleluia. Na Riti 1 verset 16 alobaki ke oh Yahweh, naliki na, pardon, na Riti 1 verset 16, makomi ezali koloba Riti azalaki destine, bien aime. Tozali komona Riti azalaki destine. Riti akendaki, bien aime. Riti azalaki na mbongo ya carburant te. Riti ayebaki nzela azokende te. Riti ayebaki esika kutu akende kovanda te. Mazalaki kokende mboka Betel, ayebaki yango te. Mamonaki bedole epa na bango. Alleluia. Riti atalaki nsima, bien aime, amoni ke nsima wana nga nakozonga te. Naye koyebisa motu moko oyo alingaka kozonga nsima mokolo moko, soki oke liboso, avance, avance, kokende liboso. Mokolo yo kozongaka nsima, bien aime, okokoma lokola mwasi ya Lote na mokanda ya Genèse 19 na verset 26. Bien aime, mwasi ya Loti atalaki nsima, akomaki libanga ya mungwa. Ah, libanga wana mungwa, nalingaka namona yango esika etelema, me ah, ata na image kaka ya pamba, ata na image ya pamba, libanga wana ya mungwa, nazalaka na posa vraiment namona yango. Femme combattante, oza wapi, bien aimé? Tozolobela mwasi aza destine, mwasi atelema, mwasi alalaka te, mwasi azalaka ya kotelema, mwasi atambolaka, mwasi akendaka, mwasi avandaka te, mwasi aluwaka, mwasi adoraka, mwasi atalaka libota na ye, mwasi abatelaka, mwasi atalaka nsima te. Ata baproblème etelemi, me mwasi wana avansaka. Ata baproblème etelemi, mwasi wana akendaka. Ata baproblème etelemi, mwasi wana atalaka nsima te. Alleluya. Ye wana Bible ezali koluka. Bamari Mangandal baza wapi? Bamiriami prophète oza wapi? Mama Ana prophète na 1 Samuel 2 oza wapi? Alleluya, alleluya. Bien aimé, Nzambe aza malamu, aza malamu, aza malamu. Tika ngai nayemba, Yesu aza malamu. Tika ngai nayemba, Yesu aza malamu. Oza kitoko Yesu, aleluya, oza kitoko. Oza malamu Yesu, aleluya, oza malamu. Tika ngai nayemba, Yesu aza malamu. Tika ngai nasepela, Yesu aza malamu. Oza kitoko Yesu, oza kitoko, oza kitoko. Oza malamu Yesu, oza malamu. Bien aimé, ha! Eza na moto mosusu soki akomi liboma na makambo ya Nzambe, kolinga toyeba mpona nini. Oyebi te ke Yesu alokotaka ye esika nini. Oyebi te ke mokolo moko akweyaka na se ya mabele ya poli. Oyebi te ke mokolo moko ntango apolaka, batioli, bafingi. Me Yesu ntango ayaki, alobi ke tika nga nabotisa mbuma oyo. Mbuma oyo faut ezwa esika. Mbuma oyo faut ezala mbuma oyo nga na koutiliser. Bien aimé, avance na baproblème nyonso. Avance, kotala nsima te. Nzambe alola apambola biso. Nabazaki mingi na lisolo ya mwasi. Nabandaki na nga lokola baaventure, bien aimé. Me Nzambe autiliser nga mpo nayebisa yo oyo eza vérité na nzela na mwasi. Rachel, telema, kolemba te. Na mokanda ya Proverbe 14 na verset 1, bazokoloba na biso na mwasi ya malunga, femme vertueuse. Nani oyo azali mwasi ya malunga? Nani oyo alandaka le roi de roi mokolo na mokolo? Na Proverbe 31, à partir ya verset 10 ti na 15, na verset 10 Bible ezali koloba, zala mwasi ya kolamuka. Zala ya kolamuka na pongi kolala te. Omoni mokolo moko ntango yo kolala, okotikala mama kiesa ko avancer. Alleluia. Mama Kiesa ntango ako avancer soki olandi ye. Mama Kiesa akozala lokola likolo ya escalier. Yo sikoyo oza na se ya escalier. Ntango mama Kiesa akolongwa asilisi escalier, yo ntango ozo komata olandi mama Kiese, sa akomaki deja mosika yaya. Ntango yango oyo likambo likambo eza na ntango na yango. Ruth amilengilaki mpo na koma Bethel. Bien aime, mboka ya Moabe. Ntango mwasi ya Loti atalaki nsima kaka na, na Genese 19 wana, mwasi ya Loti ntango atalaki nsima, bien aime, eloko nini elekaki? Loti amelaki masanga, akushaki na bana na ye, bana na ye baprofitaki. Bana ya Loti bayaki kobota Bamoabite, mboka ya Moabe, esika Riti awutaki, mboka ya Moabe, mboka ya bilakeli mabe. Ba Moabite, descendant ya descendant ya Lot. Ba Monisien, descendant ya Lot. Bien aimé, keba okobota benemi ya Israël. Ndenge Loti na bana na ye babotaki benemi ya Israël, ba oyo bayaki kobundisa mboka ya Israël. Bien aimé, bawutaki kaka na kati na libota ya Abraham. Mwana nkazi ya Abraham, bien aimé. Mwana nkazi atikaki na nzela mpo na ye akende kolanda benediction na ye. Otambolaka na nani? Peut-être ozalaka na mikakatano moko. Mbanda ya Ruth etikala, esengelaki atikala, bien aimé. Na mokanda ya Ruth 1, esengelaki atikala mpo na Ruth azwa chemin malamu. Loti mpe esengelaki atikala, malgre azalaki na bozwi, esengelaki atikala mpo ete Abraham asala nini? Ayeba ko avancer. Yo otambolaka na nani? Longola kilo wana oyo ezo ko compliquer yo. Longola kilo wana oyo etambolaka na yo. Bwaka mokumba wana oyo ekangaka yo banzela na yo. Tango yo okendaka na eglise eza na moko atelemelaka yo. Ozokende eglise mpo na nini? Yo mpo osambelaka mingi. Bwakisa. Bwaka ye bien aime. Mema ye. Kobwaka ye na fulu te. Me mema ye mpo na ye pa comprendre. Nzambe alola apambola biso. Bien aime, zala femme destinée, zala mobali oyo aza destine. Mobali alobi ke nakosala boye osali, mobali alobi nakokoma okomi, mwasi akoloba ke nakokende okei, mwasi alobi nakokoma okomi. Nzambe alola apambola bino. Nga mama Kiese, mama Makiese Fondation, tosangana. A suivre bien aime. Bolandaka ba audio ya mama Kiese, bolandaka ba video ya mama Kiese, YouTube ya mama Kiese ezali Makie Fondation Makiese tosangana. Balobi te ke tokabwana, mais balobi ke tosangana. Balobi te ke tokabwana, balobi ke tosangana. Kosangana. Mama Kiese aza na amour family. Amour family na tosangana. Na, na, na Fondation Makiese tosangana na Amour Family bazosala eloko moko na kati na bomoko bien aime to travailler ensemble mosala ezosalama na Angola mosala ezosalama na Angola bien aime mosala ezosalama pe na mboka ya Kinshasa na commune ya Bumbu eza na orphelinat moko orphelinat Compassion Bino pe soki bozali na makoki bien aime kanga kaka ata colis na yo kaka ya muke ata kaka 20 kilo ya pamba ata kaka 10 kilo ata bana mibale soki balati bilamba wana gloire ekomata epai na Nzambe. Ba mama e boya tosangana ba mama e boya tosangana bana boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe lifunda makies Eponi mutu te ba koko bana bana etike b'handicapes oh baba na lisanga ya bana Nzambe a suivre tosala musala ya ba veuves na motema bele moko mibale te bye.